Jésus, minolo, minolo, minolo. Amoko likolo, soulevez nos mains. Tombe-la bien, amoko likolo, tombe-la. Ozoya ma papa, tombe-la bien, tombe-la bien. Tombe-la bien, tombe-la bien. Tombe-la bien, tombe-la bien. Sama Masimo, Alei Magico, Buki Masemo, Sama Masimo, Adosana Yaya, Esa Monande, Negotika Teme. Sama Masimo, Adosana Yaya, Esa Monande, Negotika Teme. Amolikolo, tombe-la bien. Sama Masimo, Tombe-la bien, Ozoya ma papa. Sama Masimo, Alei Magico, Buki Masemo,
mokozi vanda. Hey mokozi vanda. Yesu mokozi vanda. Hey mokozi vanda. Yesu mokozi vanda. Hey mokozi vanda. Wapi milolo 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 milolo. Yes vanda. Yes vanda. Vanda vanda vanda. Whoa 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 whoa. Vanda. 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 Hey mokozi vanda. Voilà. Yes mokozi vanda. Voici l'homme sans bouger bouger. Hey mokozi vanda. Céline Ndaya habite la yo. Hey mokozi vanda. Sale buku na sabine la yo. Hey mokozi vanda. Papa John na sabine la yo. Vanda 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 vanda. Vanda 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 vanda. Hey mokozi vanda. Tala teta sabine la yo. Hey mokozi vanda. President Paul na sabine la yo. Hey mokozi vanda. Tala teta sabine bouger. Hey mokozi. Tombola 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 tombola. Oye loca Kalembelebe. Oye loca. Tombola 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 tombola. Oye loca Kalembelebe. Oye loca. Diseya diseya. Disiku disiku disiku. Voilà. Allez, disiku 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 disiku. Aseka disiku disiku. Yamanduele. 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 Wow. Voilà. Wow. Bouge, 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 bouge. Yamanduele. Yamanduele. Amen. Voilà. Papa François Blende. Céline Ndaya Blende. Maman sociale Blende. Asekato Blende. Voilà. Kama bando kibaya na mutuka na moyo. Kuta yo Blende na kongo na Yesu. Voilà. Bougez. Allez Blende. Voici l'homme Blende. Papa John Blende. Wow, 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 wow. Tombola, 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 tombola. Fanda na se. Fanda na se. Amen. Lere moko zaka makambo njire Congolais. Lere moko zaka njire mutu wa Zanzibar. Webi Zanzibar. Bato wana ana morphologie na bango. Po makambo itoko umoni Congolais azaka mutu wa esengo. Oza onjire ubotama na matanga. Ubotama ojura matanga. Tuna mama bien. Tuna mama na mino bien. Tamzo bota yosima oyamba sangwa matanga ndo bota.
Dans 2 semaines, bonne année. Hey! Dans 2 semaines, au Sobongse, l'amba le 31. Ah, l'habit de fête, tout est kangwa. Bon, bimele biso na kala kala. Toko zongi son en 2019. Mais les biso na kala kala. Discipline les anines, c'est maintenant. Les lois battu me gêné. Les lois discipline les anines. Pardon? Mutumo kwa loba. Discipline les anines. Bonne foufou. Bonjour qui me paie. Bonne foufou. Hein? Na fumba. Charles de faire les foufou na fumba. Mais pour bébé, c'est mon salade. Ok. À partir des minutes à 5 heures samedi. Vous avez Papa yé nzale banji. Tu repères cette discipline vers la fin. Tozo les kanamateya. Thème na biso ezali la conquête d'Hébron. Qui dit Hébron dit ville, Mboka. Qui dit conquête veut dire c'est le fait d'acquérir quelque chose par les armes, par la force. Acquérir quelque chose par la force. Quand on dit conquête de bronze, c'est-à-dire la prise d'une chose par la force, par les armes, après le combat. C'est ça le thème. Donc nous voulons rentrer dans la possession de ce qui nous appartient de force. Autant que la Bible a gagné temps. Deuxième livre des rois, chapitre 6, à partir du 24e verset. Deuxième livre des rois, chapitre 6, à partir du 24e verset. Le deuxième livre des rois, chapitre 6, à partir du verset 24, nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. Après cela, Simanawana Ben-Hadad, roi de Syrie, Ben-Hadad mokonzia Basulia, ayant rassemblé toute son armée, Simaya kosangisa mampinga na ye nyonso, monta et assiégea Samarie. amataki pe akangaki Samarie. Il y eut une grande famine dans Samarie. Nzala makasi ekoteki na Samarie. Et ils la serrèrent tellement qu'une tête d'âne valait 80 cycles d'argent. Akwensaki mboka wana tellement que biloko emati talo makasi. Et le quart d'un câble de fiente de pigeons, 5 cycles d'argent. Toi avancez, papa. Et comme le roi passait sur la muraille, Lukola mokonzi ya Samarie abandaki kolekana
na mure ya mboka. Une femme lui cria, Mwasi moko angangi abeleli ye. sauve-moi, ô roi, Bikisa Seigneur. ngai e mokonzi kolo na ngai. Il répondit, Ayanoli, si l'Éternel ne te sauve pas, soki nkolo abikisi yo te, avec quoi te sauverai-je? nakobikisa yo na nini? Avec le produit de l'air ou du pressoir? Na mbuma ya bilanga to ya liboka. Et le roi lui dit, Mokonzi alobi, qu'as-tu? oza na eloko nini? Elle répondit, Ayanoli, cette femme-là m'a dit, mwasi wana alobi na ngai, donne ton fils. pesa mwana na yo ya mobali, Nous le mangerons aujourd'hui tokolia ye lelo, et demain nous mangerons mon fils. lobi tolia ya ngai. Nous avons fait cuire mon fils Tokalingaki mwana na nga, et nous l'avons mangé. tolia iye. Et le jour suivant, Mokolo elandi, je lui ai dit, nalobi na ye, donne ton fils pesa pe ya yo, et nous le mangerons. tokalinga pe tolia. Mais elle a caché son fils. Kasi akamati ya ye mwana bombi. Lorsque le roi entendit les paroles de cette femme, Tango mokonzi ayoki maloba ya mwasi oyo, il déchira ses vêtements apasolaki bilamba na ye, en passant sur la muraille. abangi koleka na efelo ya mboka. Et le peuple vit qu'il avait en dedans un sac sur son corps. Pe batu nyonso baye koremarke ke alataki saki na nzoto na ye. Le roi dit, Pe mokonzi alobi, que Dieu me punisse dans toute sa rigueur nzambe apesa ngai etumbu na si kanda la na ye tête nyonso. d'Élisée, fils de Shaphat, Soki mutu ya Elize mwana ya Shafat, reste aujourd'hui sur lui. ti tokomi pokwa na kati ye mutu te, kanda ya nzambe nyonso ekitela ngai. Or, Élisée était dans sa maison Tofanje na se. Na kobondela yo na lisungi na mulimu santu pe na bonne volonté oza nango ufanda kimia upesa matoi olanda kameme liloba na nzambe. Musala toza nango eza plaisir te ya unjire lengeye tole tozo gêner ndenge bamusu bazo gêner tampusu yo zo gêner te ozo sala na ndenge na yo eza problème te. Tu peux faire comme tu veux mais l'avenir nous dira. Musala toza nango tina nango eza que a lusi ya musalo obika pe lobo na nzambe na vi na yo. Mukili tofanja oye kotika mutu te na mukili oye ko accompagner mutu te. Oza pe na droit ya vivre vie batu ba vivaka. Oza pe na droit ya kokota na ba supermarché batu bakotaka. Ya okulia na ba restaurant batu baliaka. Kolala pe na ba ndako na ba condition batu musu balalaka. Ko vivre pe na condition normale o esengeli mutu a vivre. Parce que oza prisonnier te. Pe oza na se tumbo nzambe te. Okelami na elili na nzambe. Et vous avez du prix aux yeux de l'Éternel. Tamuso yeba ate. Oza na mutu ya na mission ya nzambe. Tamuso pas bato oza na valeur te. Mais pas mukele na yo oza na valeur. Nanda mate. Conquête de Brou. Bible zoloba que après cela, Ben Hadad, roi de Syrie, ayant rassemblé toute son armée, vint et assiégea Samarie. Samarie, mboka na Nzambe, mboka na Israël. Mokonzi ya mboka mususu ya Syrie, azo sangisa armée na ye nyonso na minduki
basoda nyonso ya mpiko ya makasi azoyebisa bango ete tozokende kokanga koasiege, c'est-à-dire koencercle baencercle mpe batikali wana na minduki de telle sorte ke bato baza na Samari mutu abima te, mutu mpe aza libanda kota te, akwense bango bongo, azo atake mpe bango te, azoboma mpe mutu te, aya encercle kaka mboka tie minduki wana abloke bango wana. Une année, 2 ans, 3 ans, 4 ans, bato bandi kosala boye, bato bandi kosala boye. On dirait tumbu moko ya azobeta mutu te, aya encercle kaka fanya ba souffrir. C'est une aussi ya stratégie Satan abungisa adango bato mususu ya ndenge tozo vivre bachio maladi te, babomeli yo mwana te, bakangi yo na kasho te, me bakangi banzela nyonso yo respire te, yo mona clair te, vi wana ezalaka eloko nyonso yo ozosala esimba te, mouvement nyonso yo ozosala esimba te. Bible ezoloba ke azwi arme na ye aye encercle mboka ya Samari, achie bango na katikati, après afanji wana basodene bafanji wana na bachar de combat bayele bango ba provision bango baliaka, me bato baza na kati ba vivre te. Bible ezoloba ke akwense bango, asere bango tel que lipapu ya pigeon okati na 4 okati par 4 un quart nango ezokende $50. Moi lipapu ya pigeon kabuli na 4 atoza na mbongo wango oko vivre ndenge nini? Bible ezoloba ke pasi ekoti na mboka ya Nzambe, mutu akosa yo teke mutu asambelaka komona pasi te, ebele bazomona pasi. Ya liboso utu ozosambela yo osambelaka te, mozomona pasi tokosa yo te. Eza évangile mal interprété. Lorsque quelqu'un est en Christ, il n'y a point de condamnation pour ce qui ça y bazo zobilo kwa nguna likolo. Omoni makamu na Nzambe. Évangile ozomono. Évangile ezalo ona makamu wa classe. Même les to bande otanga. Eliki na mutu muso tereka boza buri ke penza o ya ignora penza yake. A comprendre eloko te. Lelo pe to na bato même évangile zo comprendre ngute me ailinga wele la te yam. Soki pe okwe na libaku ya olangi mutu abongo, ça dit o croire na mensonge. Pe ukanise kozala na vérité. Samari mboka ya Israeli mboka na Nzambe. Bible parce que force moko ya libanda ya Syrie eye imposer bango une vie à souffrance. Mukili ozomono Satan kindoki monde ya molili bakoki ko imposer au souffrance mususu ya ozo mituna mena salinini ya ke soki Nzamba intervenir te okufi pe na vie ya pasi. Koye kofandele biso na église ya pasi te. Ya yo se konsola kana ba verset oye konsola abato apasi. E ba verset wana ezala na Bible. Qui dira une chose arrive sans que l'Éternel l'ait. Toutes choses concourent au bien de ceux qui sont appelés selon son dessein. C'est Dieu qui donne et c'est lui qui reprend. Dans les occasions favorables ou non, glorifier l'Éternel. Ça veut dire que aussi une belle Bible, mais dans l'angle, moi aussi.
Nebito sokozoland. Mais aux autres, ça n'est pas peine à faire ce que vous avez en train de faire mitou, vous avez mikilete, vous avez défarate, vous avez défis. Wana kote wana yozate, yozana kote musus. Ne vous affectionnez pas au siècle. Quand on a vu le Bible dit que Ben Hadad, roi de Syrie, ayant rassemblé toute son armée, aille qu'on bloquer Samarie, qu'on imposait une souffrance, qu'on imposait une misère, qu'on imposait un malheur, babandi qu'on souffrir, na mayo ya komele komi diama, ozana mbongo mele ko kusumbeza te. Bible dit tellement que pasie mati pasie koli basi mibale ya ndumba babotaka presque balandani tellement que baze kufanda ensemble bayokana ki bavanda basangisaka mbongo aloyer. Amen. Omoni via kindumba ezate eza musala muko ya assurer yake azana salaire te mungolo musoko bima pe ozui mungolo musupe ozui te ndeba yokanaki to vanda 2 studio na biso to sangisa umsa mungolo mususu ngana zui te yo ozui to salinini to sangisi to lié. Amen. Bayo anaki bafanji na bango. Bible dole ba ke pasi wana we eteki na mboka na Samari ezui pe bango. Kalikile eloko kulie eza na mboka te. Ateki ndumbango. So sekeni. Mobali nini alete akene olanda mwasi. Omoni lo yenge sala ewan. Kolie otonda. Kolie otonda. Yo kasoza na sala ya 3 mois. Na posé à makambo yango ya. Beta mabu on avance. So calculer parce que tu n'as mboka batu ba uliete batu ba vivre te. Nana ke ko commencer à ndumba. Ba banji ko souffrir. Nzo ande bango ba vivre asuki ba bimi. O mo gende wa mboka ba cercler. Po babima bakenda na ba porte de nuit. Masanga ngo ozo wapi ba izine kangi. Bote usalate. Babandi ko souffrir. Bible zolo bake tellement que passe côté li bango bakangi motema ba trouver que wezaliwa. Mais tokoki ko ufate di moment tozana na solution kwa mke. Solution mke zani ba yokan. Ba bébé na biso tokalinga bango toli. Avant tokufa. Comme ça, ce qui tokalingi tolié, ce qui solution est to big to obota mususu. Ce qui solution est no ite biso be to kufi. Olie to kufa bango pe bazo kufa mais tozo mona nenga bazo kufa. To kalinga tolié. Ide wana e utina muninga ndiazo proposer na muninga na yi. Na bitazo kozolana. So ye mutu abimisi ide olie abanda azo senga na muninga pesa nanu ya yo tokalinga. Me yonde mutu banji ide. Pesa nanu ya muninga pe yuma kelete amati mwana na ya pesi bakalinga pe balie.
Omoni na vie. Eza conseil na zo pesa yo. C'est entre nous. Ko fanda ana mutu alekela yo mayele te. Na bandel. Ko fanda ana mutu alekela yo mayele te. C'est-à-dire que aux autres tambula na mutu des fois azo lekela un esprit te. Tikaye. Luka mutu yo pe ko lekela un esprit. Nazo bandel. Tika mutu alekela un esprit yo lukande mutu yo pe ko dominer. Amen. Ateli balozo mono. Kokende kulinga mwasa zo kelo esprit te. Mwasa da mayele koleka yo. Esimba te, o souffrir. Kola pambula mutumoko. Baza mibale me moninga de ondire aza mpe afungwa mikoleka ye. O topeza bana na biso tokalinga tolia ye muto miside azo kende sur les premiers pesa ya yohana tokalinga nanu lelo muninga kama timwana pesa basokoli mwana bazimbeli bakati mutu bakati loboko batie pembeni lokolo papa soli libomu ba misibi lo kwakati papa soli michiopo basokoli bien. Bache namba bula vanji utumba. Bazobalusa. Babanji olia. Nandenga kindo kite. Na normal. Nakole belo omogo. Tamuselo unakolo babatu usepela nangute ekulukela ngabi tumba mena olobakaka. Ndumba za mutu abia okangama na yete. Po ndumba zolia mwana nemo ubongo yo. Parce que au moins c'était des femmes prostituées. Parce que moi c'est normal. Abande okata mwana me papa mwana kutunda. Akubanga ate papa na ba otuna nga mwana azawa me osuka mwana zanga papa. Ata toka lingi nane kutuni mwana zanga lokola papa nemino yebana tende yangu famille ya ba mama ne bino bozo solo oyo basala ka yohana nazo kalinga yo ba noko bozo salo nenga bamoni kozala na mwana zanga tata te po mukolo musuku kalinga ye nakangi parenthèse bakalingi mwana ya kindo kite na ndenge esprit te na normal pe bazolia bazosolola bazolia bazotuna mwana ngugu Basilis lobi nango nzale zakaka uninga kenda tala na nzungu musunyesili ndazongele muninga na ye nzale zakaka bimisa pe oyayo tokalinga nasala nini nebisa mwana nango zandoki nazala ndoki nandike nini lele tolia iyanga wana suki tolia iyayo ezayo ngana ule mwana nangate mina na bande ilikamboy bon suki na loba ifale yo pe onjimelanga ozazo bakasi daye mwana nanga pa za susu awate na sele kende utike pa mama na biso akimisi mwana kezo ngisepa mama na bam na matete na masina
akimisi mwana nzoka nde mama na bango akenda na mwana deja na est mwana za sute mwana seke pa mama na Congo central okolia nini nde mwaswa na se retrouver que sina bimi penza zoba ko moninga elingana esprit donc moninga ko seki ngai to leya ngai akamati ya bombi abanji kolela na mukili ko zela zoba te na zoba ndele ko zela zoba te parce que même Bible auto simbie zoloba l'esprit que nous avons reçu de Dieu n'est pas un esprit de timidité. Quand on dit timidité, c'est-à-dire quelqu'un qui est timide, c'est-à-dire quelqu'un qui est donc oza malili na vrai lingala mutu aza malili c'est-à-dire oza yuma kozela yuma te Bible obe même mulimu na nzambe ya kiyuma te ya bilo musuba zo monela yo zo croire que au nom de la paix te toda ana serviteur moko na église na zo ebisebina na kombo nzambe nga mutu na panza ali palo na ekosalema te na bisimwana mwasi akobala yote ozo telemele na lu akobala yote nga nde pasteur ekosalema te soka balio ba isamusapi awo pe na panza yawo tunangaze eponeni frère aza serviteur asepeli na sœur so frère aloba ate mutu muso na de nature comme ça aloba ate c'est-à-dire que zate aloba ate ya c'est-à-dire que aloba ate pas ça peut yuma pe yoka dimanche moko babimi prière ici ba fiancé babimi kana kabambara bafangi na moi terrasse na boutique terrasse lokolo ke fana ba terrasse bazo ba na ba terrasse bafangi na boutique bazo mele vitalo terrasse na lingala nini nganda uyoki anguthi fanda na banganda umiteki lelo bafanyi na boutique bazomela vitalo bazosolola soki frère alobakelo usera sepelite sera zui vere na ya vitalo tala kosana na ngate kazoteke poda evite asopeli frère na mutu wa frère la chemise à pembe serviteur frère alobi usopeli nga vitalo bongo osala nga nini pa na litam fiancé yo oso frère na do discerner eza yote eza esprit mabe oza mutu bitumba ngana kosimba yote po oza na bitumba mama moko ya église atelema ipembeni akokite ayembango papa basopeli serviteur vitalo na papa na tindi pe bayena bango frère vitalo tinamne bakoti na biro nanga ngeze kinano wana ote papa eza yete kosili ate pasteur eza yete na tuni yesu eza yete eza nani parce que ngana zo mona eza ye ote papa il faut kotala una liso a mulimu na bite leri asopele yo secret ezeki na mulimu te na zo mona una liso physique mibali bakeseni tolo banal mama amemingana libumu 9 mois na bimi machombe te na botami na kokisi 9 mois eko banda ndenge nini osopela nga sikire na mutu atoda na bitumba nguya kozobela bitumba tobunja ngupeti soke bitumba to bakisi mususu
Dala nako ka tango landa na lisolo. Nazo tuna la fille azoba ni ugangele su frère na misu na ngai. Na jifla kiye. Ninda. Nazo bete lo lisolo après na lungu place wana. Ozwa unengo kozwa, je m'en fous. Mukolo moko naza sur Itaga na de ville. C'était un dimanche après Kitapo à 21h. Nazaki na bana na bisomi bale église, bazaki na sim. Ngamo nazaki na vola na policier. Oh. Na comme juste vers pont sebi chaku na Kasai. Oh. But so chauffeur ya taxi bis aya telemi omoni soko zo lingo fungula portier il faut tenir kame compte que voiture zoya te na hotel mana ufungula mbala moko portier na ye ezu voiture asika ye même pas une semaine. Panzi portiere nyonso. Na kiti na tuni papa. Lungo kuna. Tala. Policier na dalaki na ye. Policier kimia ke kuna. Na fente ye. Chauffeur ami uti na mabele. Azwika mo na mabele. Batu babi. Pasteur. Ndena semane osala kote na sa pasteur be Chauffeur je vous bana wana badade kiniza baye kada te ila ba ne pasteur l'état na pasteur yoka pembeni wana eza na susi ate moko ba police ba moko babime garde oyanga ko akimido. Il ne peut pas imaginer que les gros films ont regardé ce mouton assez. Na mon azo tunanga, pasteur. Na tuna papa. Na bien ba policier ya société ba yembango. Ba récupérer chauffeur na set. Na ba gila ba bandi otuna ye papa. O panzi voiture ba to asik. O do ba na ye lungo kuna. Te za faute na yo. Te pasteur da be chose na réseau. Ba policier ba yaso ba récupérer na yemba mo ba kangiye. Ba tuna assurance azana ngute. Permis azana ngute. Yako langu en place. Na ka shomba la moko. Na démarrer mutuka. Na bisi ba policier na limbisiye. Na ke bon sepo na zo mo ne pas à peine l'autre. Mais à sa correction. Na ligina lo banini par là. Na zo te brutalité te, na zo te bitumba te. Na ninga na bisa yoke même nzamba aduru te. So na zo po bato ebele balandi. Ba kino ba kulinga balo banandeka na bango. Je vous connais. Na zo sukisa ngusuko na Bible. Na vani sangu na makomi. Po bato bilobela baza ebele. So umonike aza brisé te. La ndabilo apampa ma brisé. Brisé nde fala pa penser nga mutu après ba bilunga kuna nga pena lebi au nom de Jésus. Apampa mbwana. Omoni nenga nazalia. Ngana tumola ka mutu te. Na luka amutu problème te. Mais soko lu inga problème. Na yo mo ko regretter. Na tumola ka mutu te. Yoka. Nzamba fanji na lola. Mukolo mo ka mona ka Satan ye. Oh, ngande na ominzamba. Désormais 4 êtres vivants, 24 veillards. Botika kumba mele vieux, boba kumba mele ngai.
na mutu na ye ndenga yebeli nzambe na bunzambe na busantu. Donc il ne pouvait pas imaginer que Dieu pouvait réagir autrement. Bah, je me suis battu, Satan. Depuis quand ils sont tombés, mais l'autre tire au mais la vie. Ah, nous n'avons bien go. D'ailleurs, nous avons tiré place one. Nous avons pas sauté la cabane, nous avons santé naïe. Nous avons pas mon Satan naïe, à Benjina Kitty. Nous avons tiré aux offrandes. Tanga Bible au monde. Bible il y a guerre dans le ciel. Quand on dit guerre, na linga les années. Banen babunda. Satan a surtout bafenteye azumoko. Et utina nani naza. Satan dit Zambi ubeti. Les tas d'autres le beti coupé. Na mabele nakra kamba na moko. Talebo. Nzambe bisi omoni place na yo ezali susu awate koyo ozalete mobali ya mwasa beta kayo na ndaku afuka misaka ya après yo fanyile église moto ekosala te basuki saka ye basanyi nazo suki un exemple à muke toto ke na frère moko ah ayo omona nga o papa pardon papa to e obondela madame na bondire pona nini to mi na ndako dikambuni ote papa tunaye papa nanga 6 mois na simba kayete na bondele ndenga nyoso papa alingite na tuni mama likambuni na sepeli nanga te simba nga asi. Oh papa suka lingalal azola tekilota din aba isi bantelo adin azu sentira munena kangi so na tuniye so bilo kwangu afele kanande ko yayo ya fenji mo yo futinda kwa ya latijina lalie 1 mois 2 mois ozamu ben na tourner page. Bref, na ligina no na vie ko zala ka durute. Kola pambula bin. Yesu Kristo pambula yo. Na libi ko bunda ka. Même Bible dans le babouy. Parents oi. A memela a moi ne fimbouté. Aza para mabe. Oui, les enfants, on les éduque avec le fouet. Et c'est biblique. Bana bazo beba. Oh non. Bana ya lelo papa te comprendre te. Tobota ka bana tobota ka mitema te. Ne bisiki bande ko na poto mukolo mo na zote su na Canada ne bisa mo ning neti ngai na mbuka na binwa na ban ustoka mukolo mususu leta re fulenga na ban tepo na poto ugangela mwana te so ugangela mwana abengi la police baye ugangela mwasi te mwasi abengelo la police baye babimisinga na ndako ba pesinga 500 metres na uma place ya zate mwaso yanga onga na baleki na mboka na ngai na Congo nene na poto yo police ya mundele webisanga 500 na zuye asinazongene na inchasa ya opesanga 500 metres na inchasa omoni batunete babiso ngai esimbi na dada na ngai yawo po ngai na ke na fanji na mwasi kuna 2 jours après bomoni ba refoulé biso bano yanga inakanga te leta ya boto la ngaba oh bana ngaba za ba kongole uboto le ndenge nini na kusonga na bango yo mwana obenge na ngana police la police
Yo yebi la police depuis quand? Numéro ya la police au na téléphone non ndengeni. C'est-à-dire qu'au secrétaire, je ne suis pas méchant, mais je vous dis c'est-à-dire les devoirs d'un parent. Bilo wana dépendre pe na éducation muto pesi bana. Mwana na ngai, d'abord obengi la police obanda ndengeni. La police de pas yabani ugangela ngai, ugangele mwana, la police agangele ngai. Yo mwana ongana boti. La police o ma papa na okasi. Bon, na lungue place wana et c'est pelisingate na lungue place wana. Bref, bilo onyo so mona kawana e banda akana yo muto favoriser ayam. C'est même ndenge tozalia e ko banda leni nanda unangai je na ose voix moi c'est pas ose yaye. E banda ndenge ni. Tu koma na niveau ndenge ni. C'est ça la ndenge banda wi uno. Ndenge tofanja ngana za pasteur bilo za ba serviteur e koma ndenge ni tosimbana na nzoto to lo banana to koma na nifana ndenge ni o pasteur atobunda na serviteur. C'est-à-dire que loko nyonso za kana place faiblesse e bande laki omoni mwasi waza bien éduqué akufanda na lebale petit ngoloko ufa mbale simbiye na nzoto te pone nini mubale za mubale azana rana ye ngape na zana rana ngai umoni epana biso na Kasai balobaka nazola bangu na chulu ba prendre ou interpréter bolimbisanga je suis villageois. Non, je dois vous annoncer epana biso balobaka kutwa ngushilanga na mishi elingolo banini nzeta liboka yangoy oyibi liboka oba tutela apondo so na mboka des fois pondu so eza ebele batuta atamsumi bale to misato basimbi 3 nzete ya pondu bazotuta na liboka moko bakotuta pe manyoko ti bakomisa ngo fufu ya poussière na liboka basi batuta kabongo parce qu'il y a des villages machine à fufu ezate masango tutango ti après komisi fufu olambe so botele misato na banzete lokole liboke za moko basala umoni oya tup so oya tubi leta zobi misamulinga pe atubi leta oyi pe yo kise yo po sale nini sajiri ke soki bozo tuta na liboka moko boza ebele ko tuta ezali kotika la na batour donc kushila na minshi sajiri c'est liboka soki bozo tuta loko il faut tikela pe moninga soki ya tubi yo po sale nini soki ya bimisi yo pe. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que même na kofando, il faut tout se respecter. Il y a des choses que je ne peux pas. C'est l'air na balimouas, na tuniye. Qu'est-ce que toi tu aimes et qu'est-ce que toi tu n'aimes pas? Je vous donne un exemple. Moi, c'est nanga yebisanga l'air to balanek. Atana salima benin. Ne me reproche pas en public. Zela ato moneza mabe supporter soki totkele biso mibale ato ngangi ndenge nyoso konganga na ko comprendre na osimilie mais so prochaine na public ya risque na ko réagir mabe olo bana mankeyo oso comprendre na to so comprendre ngape na ebisie ngai na mto ba discussion te o to discuter te ngai soki na siliki éviter. C'est comme ça, tu as des pasteurs, tu as des gens qui ont des savoir, tu as des gens pour yebike, tu as des gens Satan a côté. C'est-à-dire que tofanji bongo. Bientôt 26 ans de mariage, ce n'est pas quand même peu des choses aussi. Tobundate. Je me souviens à 2 mois de mariage, à 2 mois, na silika na zo sentir, na beti mbala moko, na bisi limbisanga, tilelo. Kambala moko, senti na beti pe na se ressaisir, tilelo. Ça ne veut pas dire que makambo yakate, mais on se connaît, on se respecte.
Ce que ça, na salle le monde s'appelle n'angote. Des fois na kota le kana miss. A monique a s'appelle ne le côté. Mais na kolo bate parce que yebisangai ne me reprend pas en public. Et yeba yebi ongal. C'est ça la vie. Dans la vie, si vous vous respectez, moi j'ai toujours dit à mes enfants, je suis votre camarade du moment où vous marchez dans mes principes. Ça ne fait pas, ça ne fait pas. Là, on est des amis. Mais si toi aussi tu vas au-delà, en tout cas, je suis méchant. Alors, ce que moi, on n'est pas à se respecter. Et là, au tanga tangi, après, c'est un point, il y a bien. À se respecter. Et c'est ça la vie. Alors, on a aucun détail. Moi, je ne suis pas comme aucun détail là-bas. Azo marché sur ba droit au yangai. Soko lo ba ke po ou bien la police. Ou bien que po papa sa pasteur. Nzambe ya liboso bunda bonga muto mukili. Na ko lungo place wana. C'est un conseil. Bref, ne sois pas duru. Au fait, na no balite, cause le yumate. Cause le yuma na vite. So yuma mo kwa zaliao, aluka délivrance. Bagangela ayoba choko mi sapine longi boy. Tala, usana nanga te, moni usana nanga te. So le bige na musala nzam na batele Saint-Esprit. Saint-Esprit ba batele na wana te ba batele na usale lisumu. Obeta mabuko na lungo place. Eza conseil, la personne on a esprit à bien. Mouto ozango na ndenga mabe. Tant pis pour toi. Mais na lobi on a esprit à bien. Oza chrétien konje maba monela ayote. Koza le yuma ya mutu te. Même na lupango ufutele oza yuma te. Toza bana na nzambe. Être chrétien ne voudrait pas dire être lâche. Ne confondez pas les choses. Oza lâche. Tu confonds la lâcheté à la sanctification. Non. Bête m'a beaucoup avancé. Même le peuple africain, jour peuple africain, ba kozo conscience, ba yebi ba droit na bango. Il y a même des choses, et seulement en Afrique, ou seulement des choses. Parce que les gens croient que parce qu'on prie, on paie, même si on vous dit n'importe quoi, parce qu'on prie, non. La prière, ce n'est pas ça. La prière, c'est aussi reconnaître ses droits. Alléluia. Alléluia. Bible do balera mwasi mususa bombi mwana. Oi basi balela ki mwana. À comprendre que non, à salir, abimi yuma, à kosala ni, à kimi mbangwe pa mukunzi ya mboka. N'esprit na ye, mukunzi ya mboka yata, a obligé muninga, abimi sepe mwana ne basala ni, balia. Orige, et l'autre mukunzi ya mboka kosala wanate. Donc c'est-à-dire, elle avait déjà perdu, elle avait perdu. Je vais insister là-dessus. Il y a certaines erreurs dans la vie. Quand tu la commets, vous encaissez, c'est fini, vous avez perdu. C'est pour cela que toutes les erreurs ne sont pas à commettre. Il y a des choses qu'on ne répare pas. Comme dans ce cas-là. Même Madame qu'on a intervenir, il n'a pas récupéré son fils. Vous comprenez? Qu'on l'a pas moulé. Les ranganga lobi, oh roi, sauve-moi. Mon Seigneur, sauve-moi. Vous êtes très matunier. Avec quoi te sauverai-je? Naminitoy. Nous allons à ma casse. Force et assiéger bis. Et l'équipe na ma casse. L'homme est limité. Moutoua na place à soukaka. Même à konzi ba soukaka. Mais ça n'a pas souka ate. Ton problème, hein, c'est quoi? Oh, cette femme la m'a dit. Pesa mwana no toka linga toli. Na pesi mwana na nga mubali toka lingi toli. Lobi ne bise pese pe ya yo. Akamati ya tingi na mboka.
nde na ye mokonzo ebisebi bisepe ya ye mwana tolia. Mokonzo bi tiens, bosali nini? Opesi mwana na yo. Bosali nini? Bokalingi bolie. Pona nini? Pona nzala, pona pasi. To pasi comme na niveau wana. S'il vous plaît. Ozamutu aliboso banda pasi na mukilite. Mais pasi fait de la nasuka. Pasi fait de la limite. Kolinga te ya yo pasi et comme ko miso tina niveau ya papa mukolo, tu peux sortir, tu rentres 2 jours. Tu ne ramènes rien. Banda bazene okuliete. Au nom de Jésus, à ça j'ai dit non. Nazo bandel. Oko koma tina niveau ya mwasi kitoko na aji na yo, ozo zanga na elamba kolata. À ça j'ai dit non. Nazo bandel. Oko koma tina niveau ya ozana foyer, oza responsable, oko bima pete ozo zanga na 1000 francs na poche. À cela j'ai dit non. Mokonzi alobi c'est vrai. Na yebi ke pasi ezanam. Mais na koki ko imaginer teke ekokoma na niveau ya bobi misamwana bokalinga. Mokonzi aboyi. C'est vrai, on sait qu'il y a la souffrance, mais pas jusqu'à ce niveau-là. Je ne sais pas qui est en train de souffrir. Plus au fandiao, même mbongo ufutanda kwa bato ezate. Ofandeli garantie. Nazotun. Po lere ba mission nanda ogende ofande panani. Edana bilo umususu limbisanga inaloba nazo chola mutu te. Edana ba vi moko, eziki ba vi ba 1980. Ozo uta mutu balambi nanda pondu ya pamba. Nebito soko bige bilo kwane zakakana. Muni balambi epane muni balambi ka pondu ata mpioje zate. Mama bandu exorte bino. Bana nanga boli ya kaka. Lelo musunyeza te. Uzo bozo le fufuna pondo apamba. Lelo na 3e millénaire. Il faut ba no ba le fufuna pondo apamba. Obanda ko exhorter ba. Bien na matebe la pamba. Mpioje za combien? Mpioje 1000 francs ozo même mpioje bato balie. Ata ya kokalinga ya balabala. Uchele bana balie. Il faut ba no ba le matembe la pamba. Pone po yo papa za na musala te. À cela j'ai dit non. Kondima fiwa ne pas na yote. Tunanga pourquoi? Maman, tunanga no pourquoi na loba asi? Jésus azoloba bande ke bomona kana likolo awo. Baza ana bilanga te. Baza ana zando bateka kate. Baza ana bisika bagenda ka kobeta ka yute. Mais chaque jour bande ka balia ape batonda. Matiti bomona ka ibima na jardin, même na zamba matiti ebimi na ton fleur. Et puis mikito yesu azoloba moni fleur ezana valeur nini parce que fleur ko makito bato basebe na après bakatanga babo ina moto na poko mais nzambo ya lol asemeta campagne ya olatse fleur so yesu azoba a combien plus forte raison bino ba oyibokela mine ililia ka papa donc lelo to de tina niveau ya sentir ya ukanga na loketo il faut que otongisa ngwe pa cordonnier baba mba sentir pone nini po yo sana pass na moni bufanji kimia après ko le bagay ye pasteur na do tende wana bon ya kabela kabato te oza enji chanter. Vous avez été rachetés par le sang précieux de Jésus. Ezana mutu moko tika kiti na ye. Azana mbebate innocent. Bible doba ayako kufo bolumbu. Ase depuya na ba avantage nyonso. Po biso ba itoko ye pa na ye. Vie na biso e changer. Tongi meli nzambe pour que vie salanine. Soko ndimi na pokwa matena zoto bao vino yeko changer. Edana nde omoko da musuba koyeba yete. Ze frère moko ba yakana yao na 2006 akoma journaliste atamba na ba beki boy
frère wana azaki webiet afanda amingi nekiliza akomaka sa atangwe bele ma akoma kule ele mukazo na herita kana banini nazo bete solimuka ndekwana frère wana abota maka bien makolo bien atambula bien ti azui diplôme d'état mukolo muko lali ka boyala mukana tongo lokolo muko ezo sala te unjire courant l'état ya mibale ti lelo akomipe ko kalibela bali ufana na selembao dibela akanga misuko na ndako atikali na position ana à peu près 6 ans akaisika muko na ndako babalusa ayebwe basa ebwe na zote na 2006 na radio na bite uko njima vi wana utikala ndengo za wana te nde kwa yoki esimbiye ebisima mana bam memanga tianga na mukongo kene utanga pa pasteur wana landa mate na fanji na 14 mardi na zuyamba na mama mukwa ye akisimu tunase biro na ngeze ina place wana ebisika pasteur na landio lobile rozote c'est comme si elle amba bokwa mwindo lungenga na misu nazaki bien na namukabwe ma ololembi tinande nge konjao na botama kabwete alobi toza na vie ya pasi moko alobi defo to fanda ananda unabiso mama ko bunda bunda bunji ayena kwanga melo okulena kwanga zate tolie kwanga na mungwa uzobambuma ya mungwa uzochana munuko uzolena kwanga umeli mayibolali abitane vite zo vivre mais lele na lanje matena yo na bisima mana ulala wote kile utanga abindenga na yeboyi na uzonga te na tikali yawo frère fanda kawa le na beta ili solo na ye asali à peu près 2 ans kabanji muto bandu kabela ye à peu près muto 2000 francs pesier à peu près muto 3000 francs ti frère comité asumbi pena tu ba musuma kabele ba chemise ba nini ayi kabela mbeza iweze ina nzoto pauvreté mo una no monate travers moi bilamba vendre en église ti un jour na ibisi frère nazo sambelela yo nzamba c'est le miracle na sambeli moi makolo esali moi mouvement muke na zuiba mabaya na sele ba beki na pesier le bandate au forcer frère o maki au forcer ti o tambola na babeki ti nde kwa banji pe ko kota na pressa lelo tozole bao na utana inande kwana akoma na Luanda to utana ine na Afrique du Sud ayoko tei na église anseka pardon saji akoma patron mais na babeki na yohan a respectanga makasi ebisanga unjire ulungula ngailo uboyi papa atama ko le ko sala te mais tu as une bouche. Tu as des bras. C'est-à-dire que il y a eu vu pour mythique on dimindenga ba commission wana pour trouver que peut au bongo. La conquête. C'est-à-dire que quelque part il faut mutoloba. Mais c'est quoi? Non. Après tout j'ai dit non. C'est quoi? On est sur la terre c'est pour vivre. Vivre ne veut pas dire seulement respirer, non. Vivre veut dire aussi se déplacer, manger, se laver, se vêtir. Tout ça, ça fait partie à vivre. J'ai dit non. Ça ne veut pas dire que nous avons tanga université, ce qu'on a droit à fiter. J'ai dit non. Le on a yo mwana mwasi obalite so ko vivre te po yo obalite mase na yebisa kabana basi nzambe asa souverain mwana mwasi mususu akoba les jeunes filles abali boy mubali pezu ya charge bongisi vi na ye mwana mwasi mususu okoluka libana na jeune fille yete mais oye okomi atana ba business moko okutani na mubali atana zela business ye pe muta business bo balani na niveau wana mais soki yo mi vandi sika ozoze na libala comme si libala ifo uta soki na bayeba tikelo angu na salon ke libala yangwana na salon
soki eloko moko esimbi te eloko mosusu ekosimba soki ya mariage nano esimbi te business ekosimba ata na nzela ba business mukolo moko nazouta Chine nazouta Dubai nakende Hong Kong nakuta nepata na mundele moko pa utiko divorce agape na ba deception aluka pe ata mwasi moko ya kasa pe tokutani pe na zwi mariage se eza nini nayo ya omitiki pe ofanyi nayo na balite nzamba lingi ngaite ngana balete pasera monda ngaite ngizongana kubata donc le balite balungulo souffle de vie c'est quoi ça baonyo su babala bana nini boni boyiko bilo omotoze kinangu ya kala ya ba villageois ya ukuta batavanye n'église ba ukuta masuba zo chola yeke wataka boya balaka te mais soko tele bato ba balaka te wana l'air na olebo azamu no kuna tiki do mabala mususu na lo bato nzambe. La vie elle est partout. Il y a la vie dans le mariage, il y a la vie en dehors du mariage, il y a la vie pour ceux qui ont étudié, il y a la vie pour ceux qui n'ont pas étudié, il y a la vie pour ceux qui ne sont pas infirmes, et il y a la vie aussi pour des infirmes. Le fait d'être infirme ne veut pas dire que tu es condamné à ne pas vivre. Non. Ndano mwana te infirme na mbongo oleka mema mutanzo to mobimba. Eza nini o mitiki boy pone nini? Lokolo obukani loboko esili ya yo vie esili? C'est quoi ça? La vie elle est sacrée. C'est lui qui donne la vie, c'est Dieu. Du fait qu'il m'a donné la vie elle est plus que l'argent, elle est plus que le mariage, elle est plus que les enfants. Du moment où je vis, je dois d'abord conserver la vie et défendre la vie. Même maintenant nous n'avons pas mais nous avons droit à vivre. Au comité parce que nous avons botité, c'est-à-dire que même ma foute au population pour nous botité, au comité la maïté pour nous botité, nini ango, nini, et da nini. Le zo balate, c'est-à-dire que même quand on a occupé tes soutes pour yo, na lati li balangue zé test na lati le nini, on lati le vie. Il faut Nzamba Sungayo. Oko chouette. J'ai des femmes dans cette église. Je suis moindre. Peut-être, à cause, parce que je suis de petite taille. Peut-être je suis moche. Tout ce que tu crois là. Mais je suis grand de l'intérieur. Ponenine. Parce que nous avons échangé ma vie à Batubele. Tu connais une chose. Hier, j'ai prêché dans clôture à Moussala, les derniers jours. La salle était pleine. À la fin, Balobino, pasteur Oyambate. Premier jour, pasteur Oyambate, va supporter. Deuxième jour, pasteur Oyambate. Lobi Mukolo Asuga, pasteur Oyambate. Balingabi Misangamba, la Mokoba. Babo Sanike, Sale, Tondana, Inabana Kalimbelim. Hein? Bana Kalimbe Telemit. Après tout, c'est quoi? C'est notre papa. Nazobake, Naba, Maman, Bazo Tindikaba. Oh bagarde, bari ipere ngai, papa na biso. Na talabo mwana alembelema, na talabo mwana, na talabo. Na oh, mwana bana na ngai. C'est-à-dire, et chacun avec son histoire. Papa juro teya kaboy, ndenga na simbaka, ndenga komi boy. Juro déclare kaboy, ndenga na lobakao. Une parole peut être une clé pour ta vie. Une parole peut ouvrir la vie d'une personne. J'ai des femmes dans cette église. Basi à Mabala. À se retrouver à Bala Moubali. Moubali Moukou ya paressé. Lazy, comme disent les anglophones, lazy.
Amen. Paresseux, c'est lazy en anglais. Donc mibali moko ya ba lazy penza. C'est-à-dire na solo na un jour na tena bika mama. Lokole mobali sikoyo asala elo otazana ye paresseux. Mais boza na bana. Okotalela ka mobali. Donc yo ozala olala kanzala po musala mbali zo simba te. Okoteka mapa. Okobanda au début atana zando. Lobi. J'ai des femmes dans cette église. Basimba kama loba wana. Basala ba fe. Lelo mwasi azosumba mapango azotonga. Pe avandi kana mobali na ye. Na tuna kimoko. Bongo so odela aka mobali. 6 mois babisi bino na ndako. 3 mois bozi ndako. 4 mois babisi bino libanda. Po azangi musala. Mwasi eza aka sex. Mais mwasi azana mutu mobali aza anango. Mwasi azana mayele mobali aza anango. Mwasi atanga a classe mo na mobali. Mwasi rezona andenga mobali. Et d'ailleurs pour votre information, il y a des femmes qui sont plus intelligentes que les hommes. Ce n'est pas parce que tu es une femme, nde omiteka ka bon le mbali ansada te, yo pe okosada te, mais bozana bana, boko sacrifier vie ya bana te. Bon basinyo su bazo matabazo itaw. Bazana maboko boni. Sero mona na une fille célibataire tazo sala ba faire minene. Adana mutu nini? Atanga classe ya commerce wapi? Wewe zote kasana ce qu'il fait. Ya yo da la kandengo za wana, olanda ka bana mibali. Okoma nako omoni na yebisa ka bana basi. Mwasi akobala moi, c'est que mobali parce que c'est la loi de Dieu. Mais na ko linga mobali parce que je dois vivre, na dépendre. Parce qu'il faut nous ma fouta kupakuli. Soke comme bongo, même devant Dieu c'est un péché. Ça ozo linga mobali parce qu'il faut pas que ma fouta parce que tu es obligé de le faire parce que tu souffres. Même yo pe mobali ozana moi si abongo, eza bolingo te. Wana c'est intérêt. Nde omona amabala mususu na babulingo mususu ekopansana na décembre awo lebo bandelo liste ya le 25 ya veillé ya le premier suko ngana la tibong leki na ngai bon suki leki na ngai bon suko e pana suko omoni pe on ne m'appelle plus botele ma to prier to ko balobi ndo moni frère yena ndoto na lote yo zana maseke mibale lukuta okiminde décembre. J'ai vu même quelqu'un vêtu de blanc, il me dit que cette femme-là n'est pas votre femme. Okimi dépense. Oko échoué na vie bonani. C'est-à-dire que yo ko na locataire à vie, yo ko bando ko locataire à vie. Au foutele le 24 communes à Inchas. C'est quoi ça? Oko somba pe lupango. Ba iba somba mapango ana mitumi balete. Papa, soko espérer nzamba zana bomoy. Ya place on olobi non. Ngapena kusomba mabele. Après tout c'est quoi? J'ai de l'intelligence, j'ai une tête qui tourne. Après tout c'est quoi? Ko limite vie na yote. Sake ndengo zo tala boy. Ozomo no njire esuki. Te. Vie esuka ka place misu ya mutu esuka ate. Na bandeli. Vie na yo esuki place misu no esuki te. Même au-delà ya place yo so monete. La vie continue. Soko ndimi lite yo année 2020. Ozo zala na vie mususu. 2020. C'est pourquoi na pesi service au Combo la traversée. C'est-à-dire nous traversons même en esprit. Tu dois traverser. Comme tu as olanda batuna simate obondela ka batu. Oba loba kana muno kwa mboka kula kanga na manyano. Hein? Na linga lingo banini? Pardon? C'est fort, hein? Na yebi amena ko interpréter te. C'est ezo loba makasi mingi. Ezo arabongo. Nom de Jésus. Na lobi au nom de ozo sala prière. Kwa kula kanga na manyano to. Parce que Nzambe azana bomu.
kulakana manyano, c'est-à-dire que il faut lembola mutu na nzoto po ti lembola mutu na nzoto po kwa pesa yo. C'est quoi ça? Il y a quand même un Dieu qui m'a créé après tout. Il y a quand même un Dieu qui m'a pesa quand même nzambe wana valeur mama. Nini yango? Nom de Jésus. Au nom de Jésus. Na bandeli sous au nom de bana no bako bako lembu la batu na nzoto pour pas vivre te. Parce que na lola nzambe azalaka. Na bandeli na lola nzambe azalaka. Waneza orgueil mais a reconnaissance ya mukeli moko azalaka. Ozo sala prière. Yebisa nzambe na ko échouer te parce que nazana pema. To sambele na ombo de Jésus. Kolo na bile, Masia na bile, Kolo na bilembo. Kolo na bile, Masia na bile, Kolo na bilembo yeso. Kolo na bilembo, Masia na bilembo, Kolo na bilembo yeso. Kolo na bilembo, Masia na bilembo, Kolo na bilembo. Nakamungi sate, elike nanga, nazozela yo. Ça la prière! Boya souffrance! Filhos vai imposa yo! Filho vai imposa yo! Zaba François nazozela yo. Nakamungi sate, nasamba nanga, nazozela yo. Oh, nazozela, otozeli yo. Nakamungi sate, elike nanga, nazozela yo. Oh, nazozela yo. Oh, nazeli yo. Nakamungi sate, elike nanga, nazozela yo. Oh, nazozela yo. Tena shimisha, kiteke mena janyi memo. Tena shimisha, kiteke mena janyi memo. Oh, nazeli yo. Nakamungi sate, elike nanga, nazozela yo. Oh, nazozela yo. Oh, tozeli yo. Nakamungi sate, elike nanga, nazozela yo. Oh, nazozela yo. Tena shimisha, kiteke mena janyi memo yo. Tena shimisha, kiteke mena janyi. Ça la prière! Boya! Boya fiba imposa yo! Okosuka ndenge wana te! Bakosi! Bakosi! Ça doit changer! Parce que Dieu existe! Parce que tu as le souffle de vie! Il faut que tu aies ta condition en Job! Parce que tu as le souffle de vie! Ta condition doit changer! Ça c'est prière! Le sambo. Yoka nazobondela yo na kombo na Yesu nasi nazongi lobi kozanga prière te nazofungola parti moko lobi yoka jour nzamba bimisibane ni sele na Egypte azokenda na terre promise mama totanga même na classe zwa carte géographique tiana se au monde Egypte na Israël eza distance ya muto osele même 3 mois te so oyebite
Mais mituna koba bande ko basali 40 ans. Nzambazolo baboy. Il y avait les chemins les plus courts. Et ça chemin ya par les pays des Philistins. Ils pouvaient passer par les pays des Philistins et entrer dans Canaan. Mais Dieu n'a pas voulu au même moment dans mukusi. Amemi ba na détour. Abungisi ba na désert. So Nzambazo baboy. Il avait fait ces choix là pourquoi? Nzamba bisuki na memi ba na nzela ya pembeni. Bakoye bakote ba uti. Soki ba moni bitumba na makasi bakokima bakozonga. Na bungisa bangpo bakoma motema makasi. Ata bakutani na makambo makasi ba supporter. Sake Nzamba zo former mutu ata na motema. Ngana te yo za la lâche. Nzamba zo former ba ne ba la courage, ba mesana pep, ba affronter ba problème. J'ai besoin ya ba fidèle ba affronter ba problème. Na dana besoin ba serviteur ba supporter ba choc. Église ko ka ba bondela ayote ba sala ka nyoso yo lingite, lere mo ba compliquer yo nanu tâche pour affronter des déserts yangwana. Na lungwe na ngai na moni ba linga ngai te nezo ba ka ba zo compliquer ngai kaka. O moni même libalo zo ba libala wana. Chaque jour makambo ozaka rose te. Libala ana ba réalité mususu. Il faut la préparer pour nous supporter ango. Bien tamu suyo kalanda wondenga na zote ya olibike nde mobali malamu soki na zui voisilo mana pemi erreur grave na méchant moko simba ka oya yo wana fanda na yi te fona bisa abatu te tamu so ndamna oski na bala ata voisilo mbele na pemi ango ya pasteur nde duro tamu so zana ya yo wana utwa bien facile. Makasi. Ça veut dire que la vie n'est pas facile. Même le mariage n'est pas. Même qui passe, et ça facilité. Je suis en train de payer le prix. Des fois, on quitte un avion. Boutumba ou l'alité. On quitte un faut y aller. Ce n'est pas une vie facile. Mais on l'acheter, je dois le faire. Parce que vivre, c'est lutter. Et celui qui réussit, c'est celui qui va à la conquête. La vie appartient aux courageux. Nous avons que plus loin depuis le temps de Jean-Baptiste. Qui est là? Vous allez comme facile. Vous allez comme violent. Pas violent de pas nini. Vous réussir la violence. Bisika batu bacha amutu te yoko cha. Ata baloba amusunyi so ekomi makasi pone olia na minu bazwa anini mbeli ata na mbeli. Amen. Kala lere to talaka bana mike kala bon posi kona ipa asuma kambo sporte kala lere to talaka bana mike na banda ako ko soutenir Sangabalène dans les on était là trop petit. Maintenant quand on allait au stade ceux qui Sangabalène au bête jour wana ils en a le yembo mo babande ko yemba bazomba ke ndundu walelu ni twela sanga wetu sanga na shaka byanza ni twela c'est-à-dire match ya lelo Sangabalène kocha soki acheya lokolote atayamba beaucoup pour dire que ça veut dire que il faut tcha. C'est une façon d'exprimer une détermination. Donc il y a beaucoup d'autorité mais au lieu de maketo chebite to kocha ataya touche atal bitra boyi mais du moins to kocha ki bina filer. Vous comprenez? C'est ça l'esprit de Yamuto. C'est ça l'esprit à traverser. L'esprit aux autres en 2020. Au coquille qu'on a acheté. Le rôle de Bazobuni, c'est yo bandi qu'on l'a n'a pas comprendre famille. Bamata bakita. Bango bazolo kabiso petozo sambela. Bango bazopumbo biso tozo lala libanda.
bango bazoloka biso tozolela bango ini semaine ndunda na ndunda babika pona vie tokotikela bango te. Est-ce que quelqu'un peut dire bakosi bamata bakita okobala omoni yo mobali ata ya libale ya touche libale ata ya touche ya obali bali na touche me obali okobala mwana ata ya machombe okobota parce que bakosi kosi to échoué pourquoi to zonge sima pourquoi to tigela bango mukiti bango banani lopango kosomba ata ya lubwaku bamonika ko telemisi ndako ozo sala prière bengana mulimu na échec to sambele na ombo na Jésus. Briller. L'homme des douleurs.